Bonjour, bon après-midi, bonsoir na bafani nanga nyonso. Émission na bino bolingaka mingi ya News of Congo epesa maboko epa Francisca Ilenge, la fille de chance ya bachance ebele. Kaka nde ezalaka kaka. Lelo toyambeli bino papa na biso Muscador, musicien ya Déplique, Pomba Déplique. Anga lobela mwa elo mwa boye, mwa ndungu ndungu mwa boye eya mbrouye na kati ya mambo ya musique par rapport kaka ke nde ezalaka. Kin Malebe elobaka biloko nyonso ya Kin. Bato bayebi Kin Malebe, bayebi kaka. Toyamba nanu musicien na biso ya Pomba Déplique, papa na biso Muscador. Bonjour Muscador. Ouais, bonjour Siska. Santé, ça va? Ouais, ça va. Pepele donc, pepele. Mais osala mwa accident moko ti. Ouais. Obi santé pepele, accident elekaki to ezalaki te? Ouais, merci d'abord na pesi ba fanatique na biso tout balandaka Pomba, balingaka Pomba nyonso, balingaka mpe nga Muscador, les Arabes 12 esprits milimo ebele, général sans pété. Donc bato tout balingaka Niance musique. Na pesi bango mbota trop, ba bonjour, ba bonsoir. Accident eza normal hein, et accident eyaka nango na mutu asalanga accident, mpo mutu asala accident ayebaka te lelo na otambola bono asala accident. Bon, eza nango accident esalemaki, grâce à gloire à Dieu toza en vie hein, malgré que mwa bachoc ezwamaki. Donc bon guérison na mokonzi na nga ndenge azongisi normal Pomba Niance e na mokambi Jacques oyo tokende otika, mpo ezali nango parcours. Bato ebele bakomantaki ebele, balobi n'importe quoi, mpo car epanzanaki rage, omonaki bato mosusu. Bato bakufi te na accident? Te, bato bakufaki te, bato bakufaki te. Mwa bachoc mpe ezwami mpe te? Te, choc ezwamaki wana. So tolobiki choc ezwamaki te, tokosi. Nga mona azalaki na choc, mais ezalaki ya grave te. Mokonzi na mpe Pomba Niance azalaki na choc, ezalaki mpe grave te, mais batraitaki yango. Da tokendaki surtout na moto tokende otika, mokambi Jacques azwaki mpe problème, azalaki kutu na Ngalema, mpo tala ba aire wana ezalaki urgent ndenge aperdaki. Tokendaki Ngalema, mais c'est bon, kitoko miniti oyo aza na palin, donc c'est bon. Mais babike Pomba depuis kaka alekisa bino, mais yo erate, zwi kaka mokambi. Ah bon, Pomba banda kala, banda na vie na ya musique kala wana, alekisa moto te na accident, alekisaka biso. Peut-être bino bongo bopesa su makambo eza makasi. Mpe mabe mpe te. Aza président yanga, so alekisi mpe nga ministère na esala nga mpe kabi, esalaka honneur ya orchestre Niance musique. Mais yo obien esala honneur na yo, mais famille na bino bakolela mpo baperdre mpe motu. Wana kasi nayebisi nde bato babaka alinga alekisa nga. Mpo na yo. Kolekisa nga na mutuka, mais ye mo alinga kufa mpo fois so alengisa nga, ye mo fa alinga azwa choc te, nga abima soki nde nini. Eza accident, eza accident, eza nango accident esalemi. Ve na biso kutu Fally Ipupa asala accident, mama na accident na car na ye apanzana ko mutuka ya chere epanzana. Est ce que alobaka alinga alekisa nani? Eza accident. Ok, bandeko na biso ya diaspora, ka nde boza ebele, ka nde boolingeli émission na bino ya Francisque Elenge epesa bino kaka banews, banews ya off Congo. Restez toujours branché kaka na les kinoiseries de Kin Malebo. Accident ye alobi aka olekana na ye, eya nango kaka barisque ya métier, eza nango mabe te. Muscador, pesela biso nao tomeka na oyeba bato bayaka Muscador, parcours no ya vie na yo nanu, ndenge obandi musique, obandi na age ya mokie to naki mokolo, ka nde tomona bavieux mosusu babandi kaki mokolo bamusike mpe bayeba yeba bango mpe yango mpe te. Ayo pesa biso nao toyeba nao, obandi na musique no nde nini, carrière na yo? Te, nga mpena na banda musique bo, nga mpena na ndenge ya vérité, mpo biso awa toya véridique. Biso nalobaka vérité, tolobaka lokuta te, mpo lokuta ya façon moto redécouvrir ke eza lokuta, omona kozo na valeur te. Donc nga mpena na banda musique na église. Nga azali na mama na servant ya faux, ngai na servant na car jeune, bajeune na kati na catholique quoi. Comme mère na nga moko, napesi mbote eske aza na Kikwiti, mpo nga na mwana Kikwiti, donc pangi na beto ya Bandundu ya Kikwiti, na mwana Kikwiti, frère teti, donc descendant de King Kester Emeneya. Ah oui. Donc nga mwana Kikwiti, na banda musique na nga na Kikwiti, nga musique na nga. Bandeko na so Kikwiti, mama na nga Kato Katulusi, Dodi Mukwa, Mireille Mukwa, bonne guérison, mwana bino ya Kikwiti yeyo. Nakoboya mboka na nga te, po ebele toyebi bango, toyebi bavérité na bango, me tolinga koloba yango te. Nga na mwana mabele, mwana Marseille, Kikwiti. Na bandi musique na nga na église catholique, nanosala musique catholique, naoyemba na bacar na sisika servant, nakomi dirigeant, naodirige, parce que voix na nga da ezalaki mwa bien, mpe nanobina na fort, naobina makasi. Ayebi nake soki concours mo batie, concours mo boye, badanse fana ya naobina, naozwa bala. Mère na nga azalaki na choriste na lelo ayembaka na église catholique. Père na nga azalaki musicien, mwana oyemba musique folklore, donc bamusike wana. Mais aza minute oyo père ambila soda, donc nga makila soda yango. Omonike nalanda idéologie ya père, naleka mpe wana na ye maison mère, maison mère deuxième équipe, maison mère, maison mère. Elelo siège na nga mpena, kiti na nga mpena, bango nobongama epa Nias Musique, dans la Nias Musique, epa Réplique quoi. Donc voilà. Ok, donc yo parcours yo kaka Wenge, so tomoni bien. Mingi mingi obandi epa Lacoste, olongwe epa Lacoste, oye epa Werrason, epa Werrason oye epa depuis. Donc mingi mingi Wenge. Donc tosanti mpe ke yo mpena mingi mingi Wenge, tosanti mpe bakile ya Wenge. Te, ezali. Bakile ya Wenge mpena ezali. Parce que par rapport tozonga na mwa moke epa Lacoste, oke epa Lacoste, oleki kaka mosusu nde okende, bomoni bato baleki na koyemba te, yango okimaki, oye na epa Werrason. Nga azalaki, nga vie na nga Lacoste anobenga grand chanteur na époque wana, parce que wana époque wana nawutaki, nayebaki pene lokuta mabe na lelo ekilelo na oyo elekaki. En tout cas eza différent. Wana noyemba pene oso, naoyemba mpe osanti pene bavoix mosusu. Bato azalaki wana, ngai voyage bakisangani na baplace bamiyake, nakuta bamiyake, toyembi, nabeta bagrand hôtel epa Maifoutre. Nazalaki mpena ke non, so naoyemba, nazalaki complet, naoyemba, naobina. Donc nazalaki mpena eloko moko motu te ampeshanga te te. Namoni kaka nalongwa te, ngai mona milongola na ndenge na nga, na ndenge namona makambo ndenge ekendeli. Mais ce que heure olongo, ce que oyepa Werrason, ce que epa Werrason osiyemba mpe na badisque, osala mpe, explique nga mpona epa Werrason. Pa Vincent, na Maison Mère, pa le Roi de la Forêt, ezalaki ka parcours. Donc toyaki mpo toyemba, mais tozwaki opportunité wana, kokosa te, tozwa opportunité ya koyemba te na disque, mpo biso, mpo nga na Maison Mère nasala test ya kuku te, to nakenda te pa motu mpo epuye nga ke te ve nalelaka vie na biso te, ve oh, yama yama, pardon, nakóma na ndako ya yama chaque jour na kolelaka mpo nayemba na disque te. Mais bato mosusu na Wenge bayemba nde bongo, mais biso toyenga nayemba bongo te, nayemba te, parce que makambo na ngai esengaki mpe ezalaki kaka tant que ta na ngai ezalaki Maison Mère te, mais esengaki funa alekaka Maison Mère, mpo tozalaki ebele mpe toyemba na Wenge te, na Maison Mère te. Toza baépoque wana tona barise matadien neti azalaki epai ya vie na biso Sheta, alongwa, akoma leader. Na époque wana tozalaki na bapino d'attaque neti azalaki epa na Wenge mpe ayemba te, akeyemba epai ya boss la, epai Héritier. Minute oyo aza na mikili, toza na ba Jean Pat, namoni lelo azalaka suta akende, me namoni azongi, ayembi mpe, azwi chance akoyemba na Formidable. Toyaki na ba Le Coq Chante, Le Coq Chante lelo akoma leader, ayemba mpe na Wenge te, me toyemba ensemble, toyemba ensemble Bebe Nchor. Malgré lelo chef biso Makaba ye anobetela biso, akoma mpe zwa na ye ba Wakaduku oyo adrume, oyo akoma beta lelo pa na Jet Set pa Shetani. Donc wana mpena bagénération na biso, ba mosusu nakoma leader, animateur moko tozali pene na nini, animateur moko tozalaki ne wana na otanga komona. Après tozalaki mpe na bango Diego Milito, napesi mbote trop, alola komi mpe leader Diego Milito, tonema na bado wana, bato tozalaki ezalaki na bango. Ok, merci. Dize base na base, donc voilà. Ok, merci. Toyoki parcours de mpe ya parcours mwa makasi, oyemba mpe na bato makasi. Mwa question mpe ya moke ya mwa maladi oyo ozotungisa biso na kati ya Kinshasa awa, ya coronavirus. Tomoni bandeko mosusu bazoki kopesa badon, bino na bopesi to bopesi te, bien bamosusu mpe basala mwa banzela, bino boyembi te, maladi ete nango bino te? Koloba te ke nayebi, nandimi te ke vraiment coronavirus, soki nde opesi don nde maladi yango ekangami, etiki, esili, kisi yango ya don te. Oyo bapesa baza na capacité ya kopesa badon, merci mpona bango, topesi. Bino boza na capacité te, soki bino bokatani. Te, don na biso mpe topesi na ndenge na biso, eya te ke nyonso moto asali. Exemple Kanzel, Pascal Kanzel apesi mutuka, nga mpe fona apesa mutuka te, nakozwa mpe mwa neti biso toyemi mpe coronavirus, eza déjà contribution na biso na kati ya bato na maladi ya coronavirus. Toyembeli bato na Goma, eza mpe kaka toyembaka na Kinshasa te, mpo Congo eza na monde entier. Nakoyemba mpe bato mosusu bayembaka mpe na bapoto. Biso toyembi na sikoyo na bato ya Goma, batindaki projet na bango, Goma esengaki na leader ayemba, totie bafo na biso etu eke toyembi mpona coronavirus etu bato bayoka message topesi, aza kaka ndenge balobi kaka kozala prudent, kosokola maboko tout le temps, kozala 1 mètre, kobimabima trop te, tolanda kaka instruction nde bapesa bakonzi ya mboka. Donc yango tosalela, donc yango mpe topesika message na champ, donc yango wana contribution na biso. Bete solo mwa nzembo ya coronavirus yango, Patrik Modinga na Paris. Napesi mbote na Patrik Modinga, confirma toujours eza makambo esila nango. Papi Zila, Rodrik Mbemba, boyoka na mwa eloko ya coronavirus oyo ya président ya biso Pomba. Te, oyo sikoyo naobeta yango mpo parce que eza wana eza projet eyaki, totieka voix. Mais moi mpe en tant qu'artiste. Moi elo mwa moke kaka lokwa bino opesi na bino don te, mingi ka musique. Glodi Lutundila para français na confinement, ayoka mwa eloko yango, esala mwa bien. Coronavirus ya nini ye? Baninga Kongo wo, tomibatela, tozala mpe distance ya 1 mètre mpo osolola na moninga, tosokola maboko avant yopesa mbote na moninga, tomibatela, ezoboma ye coronavirus. O ngai yo Pomba alela ye, Muscador aleli ye, baninga bakufi na coronavirus. Eza Nzambe o wanaka mokia. Ah, merci beaucoup, merci beaucoup. Confirma toujours erata te. Jésus Disasi na deuxième na kati ya lufu osentir, eh? Mwana ya kikwiti mpenza, pangi na beto mpenza. Beti mo elomwa coronavirus. Nabosani te kopesa mbote pa Tom Isaacson, mwana na ngai mosika. Confirma toujours na cadre kaka tokocontinue kaka makambo kaka nde ezalaka. Muscador, album eyala eza bokomi na niveau nini? Bete solo masono ya album, komba album eza nini? Stabilité, stabilité. Donc on eza album ya mokonzi, Stabilité. En tout cas tobose dire malgré makambo ya confinement. Ouais, confinement esali kaka no totya mwa stop ndenge tolanda baloi ya mokonzi ya bakonzi, mais tokomi dans étape na biso ekomi mpe de asuka. Mwa badédicace de banda tosisa système makambo mike mike, tosisi de esika makambo mike mike quoi. Ekonga baarrangement koyoka mpo tout le temps tozala yango, mokonzi azala yango na palais, alanda yango, nakobongisa nini, nakobakisa nini, nakolongola mpe nini de eloko etikali tikali nde yango wana quoi. Donc mais album déjà presque à la fin, ezalaki presque ekutuka ebima, mais oyo nga nayebi kezalaki ebima même na makambo oyo, j'espère que bakozwa date oyo ekobima, oyo suite ya bie bakozwa epa mokonzi. Ok, na kati ya album bino mpe bosali mwa bachambre? Ouais, tosali bavocal, bavocal ezali, vocal ezali, bavocal toyembi, bavocal eza donc vocal ya danger. Bete solo elongo tokala. Vocal mpena ya danger, donc bavocal mpena ya danger wana mpena soki okende wana guitare, bocomprendre nga mpo mwa guitare. Mwa guitare mie mingi guitare e Nzambe na ngai ye. Bolingo batekaka na wenze te, me yolingi otekanga pourquoi? Naza nanga mpe panie yo offrande te oyo eboyaka moto te, ata moto ampiaka, moto akisi, bango nyonso tu miyini. Nga naleli Corniche Tabani, ata na nexe mpe betianga nalala korbatonga ya cousin wana mwa ndambo. Ok, merci, merci. Na cadre kaka ya continue mpe kaka makambo yango kaka nde ezalaka leo, bosanti bavoix, bavoix yango mpenza eza ya boye mpenza, miziki mpenza nde yango, miziki kaka nde babela miziki. Ok, Muscador, bon, na ndenge oza bongo, bon, mutu nyonso na parcours obete so toyoki mpe tosentir na bacongo, na musique nyonso ya Congo, na bandeko nde bayembaka, mutu nini mpenza oyo mpenza oyo omonaka ke so ayembi mpenza ça va, ou bien soit lelo mpe so olongo mpa depuis okozala epai na ye? Na génération nini? Parce que Totie na génération ya vie na biso, bakofi, bawera, banani bazali. Mama, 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 mokili endima ngai te, mpo na nini? Enga amama ngai nde yeye yo fele, mokili endima ngai te, mpo na nini? Ngai nasalisaka ye mpe nasalisaka baninga, Pascal Kanzele témoin. Donc wana na vie redi ya misi, soki yokomisi bolingo yango kebola nzango ye silikoti olingi okoteza nango fele, bolingo nanga komi lokola kasa ya nzete, epai mopepe ekokende kolanda kaka noni ye ngai ye noni ye noni ngoma noni ye noni ngowawawa noni ye noni oma o. Donc wana mpe na biso Kester Emeneya, bamadilu ba masuwa o molango na ye pa basusu e ngai konzete ya mbila ongo bolingo balekelaka wapi? Bavie na biso madilu, bapere na biso madilu, bapere na biso bapepe kale wana. Amoni yo mataka mpa bavie soso bitokita mwa moke, ata mpa baFerre Gola, baFally Ipupa, bapomba Deplick ka nde. Bango tu nde bango tu toyibaka mayele ndambo ndambo na ndenge esprit, parce que to nataliki na ndenge ya bango bagénération wana, baépoque wana biso tondoyoka banzembo ya bavie wana. Mais na idole na nga mpenaki lelo na ndenge afo te, bolobaka fanatique yo te mpona boye te, mais nga mpena nalinga plique trop ya boss na nga, mo nalingaka na mbulu ne trop, yango moke nakangama ne trop na série mpo na nga na se retrouva mpena chant epa nuance. Amical Balalemba, Muscador alobi ye mingimingi kaka Pomba Deplick nde place oyo ya se retrouva, ye nde place ya se retrouva nde yango wana mingimingi. Par rapport sikoyo kaka ya bamusike na biso mpe kaka ya Kinshasa oyo tocomprendre te, biso bacongolais, mpo musike etombama fo kaka bofingana to nde nini? Nayebi te, nayebi te, nayebi te vraiment. Bon, na musique na bolinga bobimisa wa wana po kini mingi mpo bayemba, babeta musique, fo kaka bo basanité mo ekota. Toyebi te, totala bamusike na biso na babana, baparent yango esala mwa soni koyoka mwa eloko ya bongo oyo bino bobimisa wana. Est ce que mwa bilomo mpe ya sante eza na kati to nini? Biso oyemba saleté te. Na se oyeba, oyoka banzembo na biso ebele te, banda to banda représentant. Ya Deplick ayemba ya éducation. Nandimi te ke Werrason etanga Deplick azalaki pa Wera ayemba insalité. Nayebi te, nandimi mpe te, parce que Wera mpe ayemba yango te. Donc éducation ebandaka déjà na éducation ebandaka déjà sikoyo wuti ti ozokende. Donc biso toza na makambo ya saleté te. So tele bachéri Koko, namona ni saleté na Chéri Koko wana. Nzembo wana, première chanson ya carrière na biso oyo ya Deplick asala carrière ya musique, musique solo na ye, asala mpena makambo na ye ya première chanson ya Chéri Koko. Bato balinga yango na bana lelo ebetaka. Ça fait, nakoloba, esada ba 7 ans Chéri Koko, ba 5 ans, ba 5 ans soki nabosani te. Na lelo ebeta. So tia na bar lokola nzembo euti sika, hymne national. Bolingo eza pase, bolingo eza pase, yo otunaki te liboso opesa motema. Bolingo mpe minioko, bolingo ose minioko, jour moko ya feti nyonso etikali se matanga okolela. Donc et jamais oyoka dake no bêtise ya wana te. Donc eloko nake epesa mpena makambo biso toyemba na neti leleki lelo. Nayebi te soki nzembo toyembi na, en tout cas place mokonzi ala na ngai, nayembi yango parce que napesa mwa goût ya stabilité ya banzembo. Président Francis Elanga, yoka mwa stabilité yango. Patrick Mudinga confirmera toujours mishokoto onia, yoka na mwa stabilité mwa ndambo epesa makambo a. Koyoka na nzembo, soki okoyoka yango mpena eza pena eza te, eza te. Na guitare Pascal nayemba yango miziki. Chéri olingi ngai yeye, nasalelo nini? Natika Paris yo mpo na lando na Kini, natika Kinshasa ro mpo nakende Kikwiti ro, nakomaka vigile ro ya motema no mama. Yango na bolingo nakolando, nakolove o, nakotingama yo partout. Nayebi te soki abêtise. Nzambe na ngai, kitoko wapi, kitoko wapi! News of Congo kaka nde makambo. Mamba boye mpo bozwango mingi, fo kaka na News of Congo, mpo mamba boye bozwango te. Tala nzembo boye no ebimi. Eza nango bêtise te, biso yemba bêtise te. Makambo nde eza pa pomba. En plus na biso esika banzembo na biso ya banzembo moko ya chambre so fandi neti yoka mare, nayebi ke yo mon père, napesa mbote père esika oza. Mwa mbote kaka sika ozali. Donc so oza na père bango bokabwana na père, bona mwa problème na père, ozwa mpena okoti mpena jour mpena otie off, oyebisi mpena ke te cameraman koya na tele na otourne te, okoti koti ofini tak. So oyoki mpena, oyoki ntango ofina da tak, obandi ma moko mezaka mpo mona imbwaka bimokuwa croyale oyo pesango na tigre yo tubitu na forêt yeye, nakomi na suka, pesanga tapa nanga siska ye yaka yaka yo, pesanga mwa bolingo, zonga na nga motema mama ye wa biloko sikoyo. Donc mpo oyoka na mawa, oraisonne sikoyo, okomi oraisonne sikoyo jo na yo. Donc biso ya bongo ya musique ya balabala te, ke musique moko ya balabala ya bwa ya kwiti te. Oyo musique ya kwiti te, oyo ya sans kwiti. Donc mpo oyoka ngo mpe fo ozala na kwiti te, ozala na normal. Ngai apart nada na raisonne puis nakomi mpe déjà po biloko ya boye mpenza nayebi te bokozwa ndeti wapi. Foka pomba Deplick, pomba Deplick nde makambo miziki. Donc so miziki eza te, bokanga bisaka, bozonga na fin fort sho eza te. Par rapport mpe kaka ya bamoka ya kofinga na kaka oyo, problème nini mpenza na papa na biso Shomi na Deplick? Likambo yango eza nao nini? Boexpliquer nao to comprendre nanu. Oh. Shomi na Deplick. Oh. Baoloba oloba na kasi oloba kutu ke Shomi na ndi hamburger animateur china tosekisi mamba Shomi. Shomi mpe na Deplick, problème eza nini? Problème kozala neti nini na Shomi? Shomi nano aza yo oyoki nini te? Natuni yo, oyoki nani? Te, ye alobi ke bino mwa eza te, bino mwa eza te. Donc mwa eza te kaka yo yoki kaka mwa eza te. Oh, mais nazopesa na ndenge ya mabe te. Shomi akozwa problème na Deplick te, po Deplick na 1 a niveau na ye te, 2 ana temps calcul ya kocalcule neti motu lokwa Shomi te. Comprendre? Donc na maminute oyo Shomi na so olanda nga, minute oyo oza eloko te. Shomi aza rien du tout. Nayebi Shomi az, nga nayebi Shomi aza na animateur tobengami, aza animateur ya kala. Shomi ya animateur ya kala moko boye. Donc série ya ba vie na biso nono, vie na biso nono, vie biso nono eboka na Zaiko mayeno e maye obi danse wana mayeno tokobinaka te maye ngo badanse basérie wana. Shomi siko aza animateur, kasi ko ye na depuis na niveau Deplick moto na niveau aza na. Na temps oyo na moto ya mikolo mpena lokola Depli na ye, moto banda kala aza problème neti nini? Aza eloko te. Shomimi, neti oyo naloba, ozolanda nga, oza eloko te. Tika nde kombo ya Deplick na monoko no, mpo nga mo nayebi mpona na kose charge na yo, parce que nga nayebi Shomi ananga ndenge oloba Shomi. Eza bavérité mosusu nakoloba awa na TV oyo nalobi miniti oyo. Abimisi vérité moko te, mpo ayebi so vérité alobaka ke Deplick a bien mpo na nga, ye akopesa kuna Deplick. Bango musique na ebeta. Yoka musique. Oh, wa musique te wana, ba DJ ya yana DJ Kunki na ye wana musique esi biso betami. Deplick a chanteur, ayembaka, mona na ayembaka. DJ na bango aya azwa guitare yango, bano beta, ayemba comme na oyemba. Shomi aza eloko te. Nga na ota kumama DJ na bango wana te. Nga natanda ye Shomi. Shomi aza eloko te. Shomi banda nayeba ye ana kaleso ya bien te. Ouais, banda nga nayebi Shomi azalaki chez biso ti biso yo tuna teke Shomi tobengane poani. Shomi banda talaka nayebi soki etalaka ne époque ya bavie na biso nono, époque bavie na biso nono, ntina baleki bavie na biso Manda Chante. Talaka wana époque vie Manda bimi dana wana, talaka époque na baka mari ya nini ya Wenge El Paris. Vie alongwe El Paris, premier album na ye Shomi moto aboka, moto animateur ya kala wana, moto aboka ti kala wana bataka wana kutu nga nayembi nanga te wana kosa te wana nga nayembi te. Mais Shomi, tala lelo na lelo so ba 97 wana ntina lelo mokolo ya bongo baya nono kutu batelefone wana, baya nono bake ba États-Unis, bazonga babeta, babinisa kutu, babinisa kutu banini vimba eyebina wana. Talaka age avia na ti lelo, ye mpe kala aza na eloko te, asala eloko te. Animateur ya kala, voix ya kala wana, voix ya kala ti Shomi na voix ya kala, Shomi ya kala. Donc Shomi animateur ya kala mo boye aza na eloko te, mpe akozala mpe eloko te. Omoni bato mosusu baleka TV mpe ekosala biso mwa trop. So ye na kuzu wana information napesa na ye, DJ alanda, DJ Kunki alanda ye, ye ka Shomi wana yaka abondelaka Deplick. So mo Deplick afukami, Deplick pombani yesu nde makambo pomba. En tout cas nalembi nde nabonga, nalembi nanga kutu nasalaka batémoin na studio, mais nakóma na ntango kobwaka boye, DJ azwi so mopo azolela. Ye ndenge aza na ye, aza ndenge aza na, nayebi point faible ye, nayebi place oyo nakozwa ye. Tobengani na orchestre biso mpona diamba na gene na lelo. Eloko atika biso retard, totikala nango yango wana, diamba agene. Oyo totikala nango minute coronavirus par rapport à Nabi boye, agene bamela yango mpe naboyi mpe te. Agene bamela yango na ndenge ya moto mpe akoyebisa ke non, ozobela, ozwi mpe agene, osomi agene mpo tia na pota ekausa po. Mais oyo ye nga azoyebisa ke non, omoi moto naso ameli diamba, ameli na gene, ekomisa motu masebe ebimi. Parce que tolembaki na pai boya boye, non, motu ka diamba motu te, non, non, biso na orchestre oyo toyadikation boye, ntango tobengana ye, tobengana. Kobenganinga mpe apesa motu conseil, tikala. Moto akala bongo anga epesa conseil, moto akala ndenge wana, mokolo bongo. Mwana moke mpe. Omona mokolo na ngai. Mwana moke mpe abeta mbunda, bakolo mpe babina. Nabia anakopesa conseil mpo abanda vie na ye avant nano nga apesa conseil. Faut vie na ye ebonga avant, elingaki ebonga da kala, mpo miso na apesa conseil na ya tard déjà, si asili, si akomi da mokolo, aza na place ya kobeta su te, na place ya koboka mpe su te. Bayoka na mboka oyo akoboka epa nani? Mais place oyo akela mpe. Te, kota nakende mpo abi faible mo boye, eza kaka akendeka, atikake mpo bango azwa ye te apa epai biso tonga tosala ye anga sani yango. Omoni akenda ye na kaka kuna mpo akelekisa ne temps pour ya daka elekisa na temps. Baza eloko te, aza eloko te. Mpo napesa oyo information mpona lelo bato baya, bafanatike bayebake tobimisa deux albums. Album na biso bachanteur ya Nuance Musique na album na ye mo mokonzi. Sikoyo na biso tomonaka to presque mpo na album na ye asalima bafeaturing mo ebele. Bafeaturing mpenza album. Asalima bafeaturing ebele na bave na biso JDT, le roi de la forêt, Shetani Gola, bamato ebele ebele asali. Biso sikoyo tomonaka tosala biso featuring te, tomoni kaka te nyonso biso to bachanteur. Bachanteur, ntango prese babengana ata pombo abengi dia bave na biso bamulopwe mpo abiki bayembaka, aza na mélancolique moko so ayembi mabe de so epesi die. Sikoyo biso tomoni te tosala nde nini, tobengi kaka nayebi so bien invitation na yango oshomi de yo na DJ Kunki, tobengi bino babokela biso générique. Générique biso, oui, générique biso bamusicien, bango bato babwaka yango, tobenga bango baya na DJ Kunki mpo bango mpe namoi ye lokola alingaka musique ya kala, tomeka kozongisa mpe na mayeno mosusu, mpe mayeno yango ekozonga mpe epa na biso, ekosala mwa bien. Ameka boka biso voix na mayeno. Omoni DJ Kunki, ye koma atiaka mwa, atiaka mwa, abwaka mwa se wato akoganga wana trop, tomeka na kopousse wana mpo tonga tobenga mpe. Natiki kaka mpo namoni kaka ye mpenza shomi. Oza eloko te, oata na trois ketch ya bien te na yo ndenge oza wana. Depuis nayebi ye, banda obanda carrière musicale na banda, obanda musique na kobwaka no ya kala, ntina lelo ozaka na Njili, na lelo ozaka na Njili, ovivaka na Njili, oyokosa bato magrimace ya papamba ketch awa. Nga oza ma eloko te, oza réel te. Okutana nanga na nzela, nga ko Muscador, chanteur ya Déplique, mokutana nanga kuna nzela bona kabilo mwa 2000 francs mpo omelaka ta noir, ozanga yango. So moku omoni biso banima moko, biso moto na baye alingi koyemba te. Yo mo oloba yango, tofundaka leader na yo mo tout le temps, DJ Nokunki. Yo mo songisongo oyaka so ebandi ndenge boye, bato tokoka te kuna, tobaye nga funa longo. Nayebi so na place olingi olongwa, o nga nayebi news na olingi okende mpo baye, mpo ozobwaka su te. Obwakela na wapi? Ye mpe DJ Kunki yango aboyi na ye, ye moko asalaki DJ na ye, aboyi na mpe vwana mpe ekomi kala. Siko bino bokosani, yo okosani, obwakela na wapi? Shomi, eloko nazo expliquer yo lelo, fo oyeba yango. Miziki ndenge ozokende nango, tokende ntina suka. Pomba aza camarade, to olia pa Pomba, olala epa Déplique. Déplique aloja yo, afandisa ye. Shomi, ozo comprendre? Déplique okale, Shomi anolata na kale soit Déplique abwaki. Oui, mpona loba vérité, biso tomona na ndako ya kokosa te, biso tomona na palais. Omoi tofami na boye, Déplique alongoli mpena ndenge ezalaka te, ameti mwa 2 jours, mwa akale so ata bavelo basous-vêtement na ye abwaki, akabi te, mais abwaki yango. Shomi oki abazwi yango, alave yango chwa chwa chwa, akomolata yango. Omotekesi la sorcellerie. Mais lelo okomolo aloba neti alobaka Déplique, alobaka Déplique neti nini? Ye alelaka Déplique tina ba RTV 1, tokendaka bachaîne, toke bachaîne, bomoni bokuta Shomi afukami, alembola Range Rover, alembola Range mpona lupango na ya Kunki eza te. Nalembola mpena Range, ayebi nalemboli Range. Déplique oza fin, Pomba nakoka te. Pomba azwi kaka ata niveau na bi te, ye niveau na ye so napesi ye kaka mwa lare mwa boye po esunga ye mwa agene mwa noir mwa 10 $. Yango ye wana moni lowa mati sikoyo, so opesi kaka 10 $, tika abandi na ye mpena. Donc abandi na koloba vérité nyonso, mais toloba ngo na temps TV te, toloba ngo na TV te. Ye soki akolobela Déplique neti na Déplique akoloba nini? Mpo nga mona leke na propre na bonene temi boye, Shomi otelema te. Bachafu oyo bazomela nga na mokie na nga, banda ayebi nga na boye, bachafu ozomela nga, chafu ya lokuta, ozomela chafu mpo ya monene te. Shomi, oh Shomi, oza eloko te. Avant na mitala, avant na miloba na Déplique, fo mitala na vie na yo, banda outi carrière na yo, bapocalypse banda na bango musique, lelo bana bapoto babwaka, basala succès, bakende bapoto. Yo kasi oyo kesi wapi? Yo oza na place okete, bakosi bino aéroport, bayene na aéroport. Tala nde bambesa bino mafuta, aoya na aéroport, toyebimaka musique oyo aye na aéroport, bakomi na aéroport. Yo ndenge eza, nazwa babagage no, yoka na aéroport, baye na aéroport, basali biso, basali jeke te. Ndenge eza na bino, bocoffre palin, bozalaka na ndako, moto anofundaka makambo yango aye. Shomi, DJ Kunki asemaka te, bozala na palin, moto abima te, bosalaka tovoyageaki na bino, bavoyage te. Afana paka ye moko okute na nganda mo afandi yaya malemu na okima so mpo ezabiki nabimaki so moto ana yebaki nabimaki banini aoloba de toyebi ba idéologie na bango. Aza eloko te, aza eloko te. Shomi, yo oza eloko te, asali te, sale garçon, sale garçon de lelo ti lobi. Ndenge oza wana, avant na obanda koloba na depuis, fo olobelaka na Kunki, DJ Kunki na bino, abongisa mpe na baketaye na bien, bataye na bien oseke te. Mpo soki ozoloba boye, Déplique aza garçon, omoni na garçon so atemi, namonaki mobali ntina aloba mpona bike Déplique mobali. Ye fo kende na pa DJ na bino oyo bamemaki na mayuya wana, okende na ba DJ oyo akende na F Victime, na nkombo ya F Victime, ministère F Victime, oke nanu bataye na bien, bazongisi na bien, apo koma oloba, mpo oza ntango koloba te. Koloba nini? Yo tobenga depuis moto abenga na butu, abenga na kende longba, ozobonda, ozofukama, pardon, pardon Pomba, pardon Prince, okofukama. Chômeur aza na rien du tout akoloba. Déplique aza eloko te, aza eloko te. Yango nayebi soki na avertir yo, Shomi, mibongama na bien, mitana carrière na nsima, zonga na mpe na nsima uta mpinaki na sali 17, donc depuis 97 leto na 2020, tala carrière mola neti nga naobeta na orchestre okotoka ebeta te na carrière nga ofuna aza ta leader, mpo oza na place okende te. Bato tobwaka na bango lelo na vi babonga. Ye fo mituna eza nini? Mpoka tika diamba, tika lotoko, Donc cri eyeba, bayoka kaka, bayoka cri, mais moto yango toyebi ye te, ayebani te. Mpo ya nini? Trop lotoko ebungisi elongi. Donc oza moto ya kala, bayoka mina fu yango ya kala, mais moto yango ya jour na vanda naleka na nzela, nayoki mwa eloko na bango, mwa saleté mo banobeta, babinabina, babar, po biso beta misiki ya bar te, po bar ya kwiti. Comprendre? So nakei kwiti, ata minute ofani, ata na kwiti to natieka kwiti, ata eloko yango eza mabe na obina, mais ntango na kozonga mpena normal, o nalobina nde eloko oyo. Kasi yango yango bakangi confinement, yango esalami, babare ebeta masuti, yoki da nzembo ebete, oyoki makambo na bango sete ebeta. Ya mosusu mpe batelefone mpe moto akotia misiki. Telefone, musique, moto aotya telefone, musique, fatya rumba, aotya générique te, aotya décalé te, aotya décalé te. Bana na orchestre bango baza na mal instruit, nano baza nano baata na chanteur ya bien te na orchestre na bango wana. Yebi so vérité, bana ata na chanteur ya bien te, ya malunga aza te, mpo chanteur na bango nanu ye mo leader na bango DJ Kunki aza na fo. Mpo naleki lelo ti do nazalaki na maison mère, nga nazalaki na maison mère, nakoya na ndenge aosa test na nzembo ya Deplique na représentant. Sika no vie da Deplique, banvie do bango nyonso baka banvie na bango Deplique, banvie depuis temps Deplique oyema représentant bango na babana bapalin. Ese nga na mise neti nga Muscadone na boye, nakobeta epa animateur, nga chanteur boye, ngaki mpena fana baanimateur, mpena animateur asala orchestre na ye. Vie nanga Tutuka Luji, napesa mbote, mpo olakisaki eke te fo ayemba, mais akoka koyemba ata polo, ata na chambre akoki te. Hein, vie yo moko teke baanimateur tout bakoma koyemba na bango, ata luka mpena esa nini ayemba, po rumba nde ya makambo. Sikoyo natuna kaka mama confirme yango, bana atamboli mama confirme yango, namoni nanu banzembo ebeta oyo badekale ebeta te, ka rumba. Soki koti bayoka na rumba, so osala festival ya rumba, baobenga bango te mpo baoyembani. Shomi afa aloba na fa aloba na leader nake te, abongisa na miziki, ameka koyemba, après ye koloba. Shomi aza eloko te, Shomi lelo ti lobi eloko te. Nalati boye, na leke na propre na palin, na palin, ngai na fa na ipene, ozo comprendre? Ngai fa na ipene, bana carré na ngai mokie, nabeti soka de yango na biya siska omoi bakolongwalongwa oyo oke na ndako, oke na ndako babengo je mosu okota ndako bapaska abengo moyibi, moyibi, mais oza na moyibi te. Mponi olingi awa awa to identité nozoyebana te, ozo comprendre? Mais biso banda toa fidèle neti nga, naloba yango lelo, naloba yango lelo, soki lelo epa pomba na te, naza na orchestre mona odi te, mpo niveau na ngai ya so te. Ah bon? Oui, niveau na ngai eza te. Nabi bien te, même ye mole mutu ayebi ke nga me bapascal Kanza bayebi, bamokambi Jacques bayebi makambo nazoloba, nayebi yango, ba Jordan na Belgique bayebi makambo oyo, bave nanga Paolo Monga ayebi ke nga sa. Soki makambo ya Deplique esili, nga bakorompa nga ebele mpona loba ngo na TV te, nga Deplique boye, bango batala te. Nga naota carrière na nga, naota mpona baloyi nga salite ya salite, basasala ti nga otala nde carrière na nga, na chante nanga fiere. Yomona yo boloko ata accident ngo nasalaki, naza fiere ti mpo nasala accident oyebi besoin o na fiere to naza na leader mo ayebi na chant fort, oyo ayebi koyemba, oyo ayembi na mikolo. So batie leso tie otie Deplique, nga na fiere. So bile babengi donc baleader ya orchestre baya bayemba, bazwa ata 5 bo baponi 5, bapona mosusu na bagénération na biso ya baDeplique. Mpo na nga te, mpo mokili eyebi, mokili eyebi ko. Bapona nani na nani? Deplique, vie na biso Ferregola, vie na biso fa so ayemba na mikolo Fally Ipupa, JB Mpiana, ozo comprendre? Bato bao Héritier Watanabe. Ouais, oyo mpena so bayembi mpena koyebiki oyo baoyemba bamosusu te, bango te, bango to balanda nuance ti, bango to mwa oyo nalobi wana, balandaka nuance, balanda mpena Deplique, bayaka na banuance. So balbum na bango bayemba Deplique, omoni eza esengo to moto ayebi biso mpenake te. O Muscador oyebi koyemba lokola exemple, Muscador oyebi koyemba lokola Ibrator, oyo esalanga bien, mpo Ibrator grand chanteur, ayembaka bien, esanga bien fort. Kende bayebisa na banda na vie na yo, bayebisa na te koyemba lokola motu kengani. Tala seko mpo milela, mpo mitubela, oke tubela. Shomi, yo oza eloko te. Nazonga Shomi, Shomi aya oyebisa biso keno patron na ye moto akuki DJ Akunki, concentration na ndako banda ntongo ti mpo kozalaka générique. So yo kosola na mutu ne, yo koloba nini neti pas Deplique? Shomi, nayebi soki kale sengle na nga, sengle nzoto ko balata na motema, oyibanga sengle. Ok, merci, merci, merci beaucoup. Mutu wa mokolo. Merci beaucoup, Muscador. Nabi aza na mokolo, zongisana nake a mokolo na nga, aza pena mokuli, mais Shomi vi na ebebi. Botika bainfluence ya papambola nga. Soko meka na de muntu na Deplique, yebake nga na kosechange na yo, mpo oza eloko te. Nayebi oza eloko te. Avant na fo oloba na Deplique, fo obongisa na musique na bino, orchestre na bino boye. Mo bato tu barepetaka na bapale na bango, oyo tofanda na pale, torepetaka na ndako, coulisse, babangaka koyemba na public. Bato tu barepeta, torepeta pas après te, biso répéta pas Deplique. Lobaki towana jour ya répétition te, toyebi tokole, mais toza na siège, torepeta public ye. Bayeba barevese yo, leader na bango. Meka na DJ Kunki, meka na luka na siège mo kende sala ata intime. Soko baboki na Angola, tokende na Angola ti biso obeta Alvalade, babeta Alvalade, bapreuve eza, bakota net, babeta, bapreuve eza. Tokenda Alvalade, mais bato badéclara na Alvalade, po biso tokenda Alvalade yango, bango baya Alvalade, bauya a bakosa biso. Mikolo bato bakomi kowela bavie awa. Te, bavie eza lelo te. Bavie po ecorrespondaka na makambo. So ngai nasali neti na ndimi te lelo na vie na nga, na ndimi te mpenakele motu lokola Pomba Nuance, ndenge aza nabeta banzembo na esimba, asala makambo na esimba, aokende ngulu na poto, amema mpo na vie yango fo amema poto na ngulu. En plus na vie na biso, vie na ye oyo ya Kunki, ya DJ Kunki, vie na biso, vie oyo bien, vie na biso ayebi bien ke non, azwaka ye, tika azwa ye kaka mpo lokwa ye afingaka ne bato, akoma kofinga ne bato, komanke ne mikolo. Ozo comprendre? Yango bazwaka ye, bazwaka ye, atopesa kama makambo moko, akota, akenda na liste. So otali na poto, ekenda Bercy ya vie Fally, akenda na nkombo na liste ya F Victime, akenda musicien ya F Victime. En plus azalaki mpe invité te na mawaka. Abondela vie, so otiki nga, nga nabundelaka yo, oyebi te, so natiki nga boye, etalaka esala faux vie. Amemi ye, bon, ko amemi ye, betana botiela DJ ye kona DJ yo olobi nzembo nini oyo te, nzembo akosote sote, tosotaka sotaka wana. Est ce que betelanga, yebisanga na histoire, moto avie, moto aza na bavie a nzembo te na générique. Nga kuna kanisa kutu to bazoloba yango, nakanisa ya kutu nzembo, ya kutu nzembo boka yemba mosu chant rumba moko boye nde esali succès, nzono ya générique ya nango eloko te. Bavie neti bavie Fally, baFally mpo babeta, Fally mpo babeti Bercy te, nayebi te place nini générique, bato arépondre na générique. Nzembo ayembi na rumba, so ayembi bo atie boye na Dadju, Dadju bayembi na Ferre na Fally Ipupa, bato bakraki, bato bayemba. Monika tamba bayembaki ya na Fally ko azalaki matina te. DJ abeti musique ya DJ, abeti na musique, esili, babosani ko bayebi ekuti te, ti ayaki ni news ameka nano ko aza bavie 12 millions de vues, tokabeli ye, tobakisi so ata 17 millions de vues, be babenga no asale mwa monene, ata 100 personnes, ata 50 personnes, otondisa yango, akende so akobeta playback. Ngana ata biso otala internet, biso nyonso totala ba internet, bakendaka na ye. Shomi ozoloba, Shomi wana akendaka comme chanteur, akoma koyemba, asanti bayembisaka ye. Oke Brazzaville apamba mozoke sa playback, c'est la sorcellerie, c'est la sorcellerie, eza normal te. So mpa batika koloba makambo, mpe biso tolobaka te. Mo biso toza concentré na mama stabilité na album na biso. Boyoka rumba, tozela na yo bino Shomi, tozela bino, tobimisa na bino nzela moko album na biso ya musicien avant koma na epai ye moko Nuance, mpo biso na tose charge na yo. Biso mo tose charge to album na biso ebima na bino, obimisa album na bino, biso obimisa ya biso ya musicien. Tala fiti na boya ndenge bobwakela biso générique, bobwakela biso na générique ndenge ebetaka, nde bobwakaka mpenza, bokosa biso te. Ok, merci, merci, merci Muscador, très fâché, très fâché. Donc fâché te, mpo moto akofâchele ya ye te, mpo nga nayebi nga moto akofâchele ya ye te. Nga na musique na grand chanteur te, mais naza chanteur, bon chanteur, comprendre, na grand chanteur, na bon chanteur. Nga moto akunki, nayemba nde na orchestre na Wenge, Diego Milito ayebi, ozo comprendre? Bawenge bakota ya mafia, so azalaki na moto nakota bawenge loka badeplique, fo apesi banzembo, fo voyageaka, fo asala nini, esa apport nini yabeta na Wenge oyo asali, bayemba na Maison Mère, bapesi apport nini? Ok, merci beaucoup. Pesa biso na programme kasi ya album na bino ezokende nini, ekobima quand, tozala nano toyeba nano déjà mambo ndeni ekozala, po tokomi na suka émission. Album na biso, tozelaka mambo, ozwaka programme na makambo esila na coronavirus evide, so esi nde bokozwa mpena vala. Tokende Alvalade, bango babeta bachemi, bakende Alvalade, babeta 7 personnes na piscine Alvalade. Moto ayebi piscine Alvalade, ayebi monene ya piscine Alvalade. Donc babeta na 5 personnes, mpo leader voix ezalaka te. So bapublic eyeba oyo te, voix na ngai bien te, bobenga na ngai Ibrator, bobenga Ibrator ayembela nga te, Ibrator ayembela nga nzembo, akoyemba, koyemba te, koyemba nini? Bato babima na bango, bakima, babima na bango oyo pepe, toyosani toyosote. Papa, boluka boyemba nano, boyemba na bwa bana. Yo mpena Shomi, yebisa na tinde maloba epa Shomi, eyebisa DJ Kunki, DJ Virus aza, boza na manifestation mo boye. DJ Virus atinda, ayebisa nga nayebisa bino po kende na po compagnie ya kozala mwa empêchement na nini, ya asala nano, ya bana na mwa fête wana comme ça. Mais yebisa ye na nga. Merci beaucoup. Asimba nde ngai, atala nga. Message de eke ekomi. Mwa bambote ezangaka te, mpo tokomi na suka émission na biso. Mwa bambote mpo esalaka mwa bien. Ouais, napesa mbote nga bato tu balanda nga, donc partout, partout dans le monde. Vie na nga Paolo Monga, yaya baleki, yaya kati na Irlande, vie oyo asungaka bato, vie na nga Blanchard Kabanga. E napesi yo Steve Jordan Katunda na Belgique, napesi mbote na. Mokambi Jacques, Mokambi Jacques, donc ye nde makambo malgré accident, mais c'est bon, hein? Donc kamba bango, toyebi ke yo kamba bango. Pascal Kanchael, le pyramide, ye mpe nabelaka bongo. So nabele bongo te, nazelo te. So abeli bongo te, mabe. Pascal Kanchael pyramide. Donc napesi mbote ya bato tu, napesi mbote na Jonathan aolanda ngai, napesi mbote tu na ba Joséphine Mwika Aigle Jaune. Donc yo oyebi oza donc mbote trop. Napesi mbote na bato na nga tu balandaka nga, bazinga niau, ba Cédrik Nzumbu, Cédrik Nzumbu na kati ya Turquie, Luanda, Turquie, Luanda, Corniche Tabani, Luanda t'appartient, Kinshasa t'appartient, King Selova l'international. Et si boso sadilwa bavi, omoni kaka bato bavanda na bato na na pomba, si bosadilwa de yo nde makambo. Bazwi wapi, bazwa mpe wapi? Nayemba mwa moketi, nayemba ta mwa moketi. Oyemba na émission ekangi to ekatana, topesaka mwa elo mwa suka ka nde ezalaka, ka nde ezala. Lelo toyambaki bongo Muscador, anga apesela mwa moke na micro na biso Kini Malebo nde makambo. Bambote ezangaka te, nabosani te kopesa mbote na nga bongo na Amical Bana Lemba, président Francis Elanga, napesi yo mbote. Mama présidente Nene Makumbu, napesi mbote epai ya René Mindele, sans oublier Jean-Louis Mundele na Tchetchema Kese na Paris, confirma toujours. Jo Tembela, confirma toujours. Bambote ebele place oza. Merci beaucoup. Émission na bino bando azalaka wana mpona bino, mpo oyembela bino kaka bata solo, bata solo. Bazwa contact na nga, oza mposa kobenga nga. Mwa contact esala mwa bien. Nzembo eza rumba ya générique te, rumba na rumba miziki. Oza mpenza mwa libanga, etaka libanga so baboki yo te, ozeloko te, mwa libanga boka numero yango wana. Manager mpe aza kobenga mpe manager Pascal Kanzele Pyramide. Ah ouais. Mamutu. Pascal Kanzele Pyramide, makambo. Maka ye nde mena makambo ko. Bala makambo te, bake wapi? Oya mposa kobenga nga, akobenga nga na numero na nga +243 82 36 56 381, +243 82 36 56 381, wana numero na nga WhatsApp. Okomeli nga WhatsApp, ozwi mpe libanga, tosolama mwa nzembo, mpo nzembo mabe wana mpena tobenga yango mpena da evalide. Me naoyemba yango te, mpo te naoyemba yango te, mpo Betela biso mo evalide yango, obeta te, yo bibili obeta. Valeur opesinga yaka te, prépayé graté, nakomi inutile o, nakomi evalide o, peine perdue, nakomi inutile o, evalide. Shera akomisinga evalide o, Siska abelisinga evalide o, miziki evalide yeyeyeye, evalide ya love na yo. Cour constitutionnel na yo ya bolingo erejeté recours na nga. Nga moto nabenganga déjà honorable, lelo nakomi obengama invalide.